Eza lisusu mutu mosusu asala lisusu théâtre kitoko te na mboka ba réseau. Biso toujours nde tomesana koloba eh epa na biso tozala tozali mpe tokozalaka kaka. Nga surtout yo naa na problème na yo, yo mpena naa na problème na yo parce que comment yo kokoma mosala ya Nzambe? Bino bomosaka na mambo ya Nzambe. Kati ya bandako na bino na babiro partout oyo bozwi occasion ya kolanda la kinoise miso ya aigle. Nabike neti konzo yo osala théâtre bien te. Eh, Kote biso bakotalo te. Biso toujours nde tomesana koloba eh epa na biso tozala tozali mpe tokozalaka kaka kati ya bandako na bino na babiro partout oyo bozwi occasion ya kolanda la kinoise miso ya aigle. Naza besoin nanu bosabone, osabone bomayisi nga minute soki osabone na na 2 minutes soki osabone na komi na 3 minutes. Oui, bonjour, bonsoir na balandi nyonso ya chaîne kitoko bomesana kolanda mingi Toza TV na kati émission kitoko standard. Émission oyo toyelaka bino bilongi ebele oyo bamesana kopanza basango na bango kwa oyo bayaka liboso na bino mpona kotalisa bamasolo na bango. Toyambaka basorte nyonso. Yo mpe moto olingi oya koleka na kati ya chaîne kitoko Toza TV, contacte biso kaka na numero eza affiche wana na se, okomeli biso na WhatsApp, tokoinvite okoya mpe koyamba okoleka na kati ya plateau na biso ya chaîne kitoko Toza TV. Soki nano osabone te, sabone mpo esala bien. Kaka ndenge tolobaka, biso tozala, toza mpe tokozalaka kaka na kati ya bandako na bino partout oyo bomemaka biso. Biso babenga biso ba portable, eh? YouTube nde masolo ya internet bomemaka biso partout. Nasepelaka na mingi na Pido Mbanzulu na Westfield Indiana, mon grand frère propre, parce que ye chaîne na biso alandaka ngo na bana, atiaka ka connexion soki afongoli wifi na ye alansaka yango directement na écran na ye, alandaka biso 24 heures sur 24 heures na kati ya ndako nde na bana na ye, et surtout soki ake mosala te avandaka mingi mingi mpona kolanda biso wana. Parla na pense na moto ayambi biso na kati ya ndako ne, balobi ye moko Edi Babongo, le jeune boss Edi Babongo. Napesi ye mbote esika ezwami ye. Na pense lisusu na boss na nga babi Placide, maître Placide Zape, napesi yo mbote. Lelo kaka nde tomesana na kati émission na biso standard. Nazanga moko te, naza na invité na nga aza pembeni na ngai. Bonjour. Ouais, bonjour, bonjour maman Minaku. Mwana classe. Éducation de base. Boni santé. Ouais, santé kitoko kaka ndenge ozomona yo moko te, santé vraiment bien à part ba regret kaka ya mambo ya chiki. Chiki esali su nini? Chiki esali nini? Omoni omoni teke lelo lelo nazalaki na lelo nayaki na pantalon. Eh, ka mambo examen d'état ndenge eutaki koleka nde esala ye mwa pasi. Eh, nazalaki na ngai na 6e primaire na mati première CO. Mama na pala aleli yo te, kotaka autodidacte vi mandefu osilisaka chiki yango na kobanda classe na retard. Ah, bon, eza kaka ba possibilité. Mais na yo kota pe autodidacte, diplôme pe bimi. Natali boye nazwi 53. Un temps boye pa oh, vous avez payé les frais des rames. Oh. Baya tala boye ba rame akati 20, atikali na 33. Donc masolo rame ekoti tina ba tina diplôme. Yango namona nio bana bakatani. Tina message ya Facebook rame. Ai. Donc toyeba te so bakota pe na WhatsApp toyebi te. Yango namoni bana bakatani. Donc rame bazali na ba donc ba oyo bazali na ba nyongo ba rame ya unité, allez rame a récupérer on ba pourcentage actif. OK, merci beaucoup les cas la présentation parce que tobandaki un mois rapide trop. C'est présenté balandi nyonso bazolanda biso bayeba soki oza nani. Bato nyonso baolanda ngai, bato baolanda ngai na banzela ba ya ba ya ba ya ba téléphone na bango, ba partager connexion na ba télévision. Bon, baolanda ngai na ba machine na bango partout bozali. Ba bonjour, ba bonsoir na air nyonso tout oyo ozwi temps ya olanda nga. Mwana classe yeyo, mwana classe l'artiste complet, l'artiste comédien. Donc moko oyo atanga, pamba artiste oyo batanga, nga sikoyo na, donc naotanga kaka ti lelo. Te mozwi te, fo bandela kaka. Te, nazongi na ngai na première série. Préciser bango passe. Baotangisa biso ba biloko oyo akoladi, naoyeba yango te. Ocomprendre yango te. Ekota wa Parce que ebima. basotisaki, okocomprendre Ah, kaka te, te. nazongi. Nazongi. Nga kuna mposa nazonga ata 6e primaire. Ok, merci beaucoup. Sikoyo tobeta masolo. Likanisi oyo ozwi ya mwana classe, parce que naomona bato ebele oka motu moko ya unité kingandi ndenge abimela ye mpe akobimela na nsima na ye. Maintenant so natali idéologie ya mwana classe oye yo moko, likanisi oyo ozwaki yango wapi? Ouais, ouais. Wana mpe otuni question moko bien. Ebele babimaka na basima Basima bato. bato, oui. Amoni moninga esi abima, ye aluki ayiba abima, asala ndeti ye. Bongo faux, bongo mpena faux. Soki ozwaka mpena temps, omona basala Nzambe bateya biso, babike luka olia na motoki na yo, sepela na oyo oza nango. Yo komo olula ya moninga, pourquoi? Navandaka na basala Nzambe, le berger Patrick Chibango ayebisanga, abiki te mwana classe, sepela na bozwi oyo oza nango. Na bula oyo ndenge akosi, nakesi kovanda na le prophète Ngolulom ya Aseka Ndanu, ayebisi nga, abi sepela na bozwi na oyo Nzambe apie yo. Nzambe apesanga don ya art ndenge kaka apesanga bango, nde mpe apesanga nga. Abima nga moko idée ya mwana classe. Soki na oyeba bien, ezalaka na bagage moko tobandaki kosala na baninga, totyaka na telefone. So pourtant tosali gag yango, toyaki kosala gag moko, la réalité de l'école. Na jouaka na kati ya classe. Wana ezalaka wapi? Wana na Limete, na 17e, donc na Ndanu wana, na complexe scolaire Romani. Donc bawana nyonso batanga na Romani bayebi. Nazalaka sikoyo na masa na nga moko mpe su ya artiste, Jorve. Jorve nde moto ayaka. Sikoyo tant tojoue na ye, ayebisi nga, abi ah, nga moni otikala nga boye to bando obengo kaka mwana classe, mpo na ganya bando obengaka mwana classe. Nde nazwaki mpe momo natikali vike. Naza reconnaissant, nayebi ke moto asala ngai natikala nakoma mwana classe eza masa na nga Jorve. Yango lelo mpe natangi nkombo na ye, yango moni mpe natikala mwana classe. Nde lelo mpe nao développe na mwana classe. Maintenant, merci beaucoup na réponse. Naza se balandi nyonso Toza TV bayoki mpo na nini ozalaka toujours na identité ya mwana classe, parce que ebele babimi na baidentité ya bato mosusu mpo basala. Bakizengi babima, tomona bave na biso bapululu mpe ya sonam. Nyanga droite, tomona donc ebele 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 ebele. Et alors, par ya mwana classe oyo, ndenge oza lelo, nazotala ba TV, nazotala partout, nazomona te. Sikoyo opemelaka wapi? Bon. Na baekole ka ndenge oyo opesi exemple wana, na bajournée culturelle, na baéglise, banuit de prière, oki ojoue to ndenge? Te, wana mpona koyeba esika mwana classe aza, mwana classe na eloko moko tolobaka, tobi ke nous avons une réputation à protéger. Wana eloba leader na nga Gémérose. Pour d'autre part, naza le porte-parole ya leader na nga moko Gémérose, grand garçon, na salue esika azali. Ayebisaka biso, abi nous pouvons tout perdre, mais gardons toujours notre réputation. Nako jamais koyaka mbamona bima na TV mpo na buzoba. Donc naza nano na temps na se concentrer pole na oyo obima bato na bapale. Bino bato boolanda nga, napesaka le meilleur na nga. Naza nano na TV te, naza nano na plateforme moko te oyo naoleka, à part baréseaux sociaux na biso, bafacebook, bawhatsapp oyo totyaka bastati. Mais yo esi oyebi nga, ozwi temps ya kobenga nga. Makasi, makasi. Ozwi temps ya kobenga nga. Atuni mpo moninga mosusu mpo akozala na besoin mpo akobenga. Te, motu akozala na besoin abenga nga, tokopesaka numéro ya telefone, akobenga nga na telefone. Yango nalingi osina ye motu nyonso, parce que naye nga nayebi yo, mais nakoyamba te lokwa nga nayebi yo, parce que balandi ebele bazolanda. Sikoyo ndeti na miniti oyo, so moto aza pena na mposa azwa nga pena nao makasi, asabone kaka na Toza Télévision. Bosabone, bafan nyonso bosepeli na mwana classe oyo mpe basepela na nga banda kala, bosabone kaka awa na Toza Télévision, nde place mpe bokozwa ngai so facilement ngwana, mpo na nzela ya mama Mirvi Makola bomoni nga mbamo. Ok, merci beaucoup. Sikoki mwana classe wana, ochangeaki elobeli lokola mwana moke, tolobaka ndenge tosolola boye? Te, nachangea elobeli te. Yo déformé. Kaka nde toloba boye, kaka nde nazalaka. Naki mwana classe, nga ajoua mpena naturel, naobimisa comédie naturel, naza mpe kaka naturel. Eloko mwana alobaka nga, vike bamwa baconseil ezalaka, nakendaka baémission trop na babilamba na nga pale, donc bateni ya pale. Mais lelo nalobaki te na elo na uniforme, mpo bato mpe bacomprendre ke napesako mwa mwana classe, bayebi te ajouaka ndeni. Najouaka mpe na boye, mpo barelation libanda eyali, barelation ya poto eyali. Nayebisako dernièrement na bi, soki wana na relation na poto te, c'est que ovivre te. Yo ovivre ndeni yo na relation na poto? Esimbi mpe mabato. Poto te, poto moto asimbi mpe mabato eza Nzambe. Mais bato baoconduire Afrique eya bato baa na poto. Soki oza ndeko na poto te? Inutile. Yo oza na ndeko na poto te, oluka nini? Nga na bave na nga, bave na nga Jacques Calvanda, na bave na nga Johnny Komobiala na Turki, asalaka mpena koli mwana classe yayo. Yango wana na ser na ngai Lauriane Mawala, mère de la paix. Donc wana namoni bamo boutique d'habillement LM, eh? LM, boutique d'habillement LM. Donc ser na nga mo wana mpena, ser na nga pale, mwana noko na ngai. Bilamba eyaka oyo abetaka badubai, abetaka bachine, abetaka baturki, bachypre, ayaka mpena na biloko mwana classe. Yango oyo. Nde mpe kuna moni omba moboye na catalogue na ofo monana na ye mpo esalama bango. Ok, merci beaucoup. Depuis na banda ta ba promesse na ele oh pena siko na oloba koyinda cette fois-ci. Ok, message nini omemeli biso lelo? Ouais. Bon, message oyo mpena oyo namemi vraiment ya trop lelo eza kaka ke nayaki na conseiller surtout baleader oyo basalaka mosala bien te, me baolinga basalaka eloko bango bayebi. Nga mwana classe na bima epa mutu te, eh? Nga abima epa mutu te. Mutu alakisanga théâtre na mabele na ndako oyo alakisaka nga do alakisaka baposition scénique, me abimisaka nga mpe na TV te. Eza ve na ngai Gautier Kakesa Kobe Kobe. Tozwaka nde chance ya TV te mpo mwa moyen ezalaka te. Andiraki Afrique d'ici wana mpe napesi ye mbote esika azali. Ntango nakei na Afrique d'ici, namoni mpe mama masa na nga Glodi Swedi, le boss en cravate, Aroy Ndula, la montagne de l'Afrique d'ici, motema mama Naomi. Ouais, te wana nalingaka neti nakomi na Afrique d'ici mpona sisa bango. Sikoyo ye moto alakisanga art. Ntango na ye nabimi na yo comprendre ke théâtre na mboka na biso, bato beyeba oyeba sansi te. Eza ndeti théâtre ya motu lokola motu lokola Konzo, kote na biso bakotale te, botala ndenge asala mambo asali te. Sikoyo pourquoi bino nyonso boyaka na kombo motu moko? Te, oh, biso nyonso toye na kombo motu moko. So baninga mosusu baleki na kombono, omoni so ngai na ye naleki na kombono, c'est que fotika babi soki d'ailleurs na bien yo na nga tosololaka te. Bu yo mpe na ye kuna bosololaka te, me ngai na ye kuna tosololaka. Na ye kuna mpe ngai na ye tosolola, me yo na ye nga bosolola te. Se ye nani ya mabe? Nayebi te. Se yo nde oza mabe. Mambo osala eza nango bien te. Na Congo na biso, moto aleki baleader nyonso na osala mosala kitoko, mokili eganga, eyaka leader na nga Kikebi Pai Santu, Zorobabel, moto akanga Kinshasa depuis aya ti lelo, moto alongoli ye na place aya te. Wana mpena napesi ye mo bambote, ezali Pai Santu Zorobabel. Mpe lisusu elo mosusu koyeba, yo ozolinga obima na idole ya moto, me moto wana esasalama koleka yo, yo ngi obima na nsima te na bien. Est ce que oyebi ke moto akanga na masolo bakizengi na mboka na biso eza kaka sere na nga Buibui? Napesi mpe bambote esika aza. Sikoyo bakizengi mosusu bayo obima na nsima oyo baza biloko te. Oyebi, omoi mambo osalaka kote na biso, basepelaka na bango na yo te. Yo makambo yo osalaka ya bakizengi, basepelaka na bango na yo te. Nga sikoyo ntango okoma otangela makombo ya bato na makambo na nga pwani. Te, mpo oyo ozotanga moko, nga nayebisi yo na bakisi te. Bon, nga sikoyo nalobi ke sere na nga Buibui aleki bakizengi tu oyo basalaka kwa bakizengi na monde ya comédie. Sere na nga aleki bango. Sikoyo ngo boya Aida pwani? Oh, na boya ye, nga nayebi ye nani to ye ayebi nga? O nga ayebi ye te, nayoki na komosala bowanga na mutu. Te, kowanga na mutu nayebisa yo nabi ke nayaki nandima ye masa na nga Jorvi ke moto ayebisanga nakóma na komba mwana classe. Nandimi leader Kikedi asala mosala kitoko. Nandimi président na nga Gautier Kakesa ke ye moto alakisa nga position scénique. Sikoyo ntango nayebi ke nayebi yo te, sikoyo olingi nandima na makasi? Ok, merci beaucoup. To na bino nando okota na bapolémique. To continue, loba, tozoyoko. Nayebi na ngai ye te. Nayebi na ngai yo te, na baparcours na ngai namona yo te, naa mpe na posa oyebo te. Mais asala succès koleka yo. Te, succès eza mbongo te. Moto mosusu akozala na succès, mais ana elo te. Wana ona succès, oyebani na yo, mais wana ona mbongo te, olataka no mpe bien te. Osutuka kizengi mo basala succès na quartier, bato nyonso bakontaka ye, bato nyonso batangaka kombo na ye. Mais ana elo te. Aza nene elo. Kasi succès eza mbongo te. Sata kuta asala succès, mais ati lelo aka na bafani ebele te. Nani so asala théâtre kitoko te? Oh, natangi elo deya moko te, nabike ndeti Konzo, yo osala théâtre bien te, kote na biso bakotalo te. Nakotya esu nani? Bato wana oboya otangatanga makombo na bango mpona opia bango mpe babese. Teme moto olanda yeba déjà, parce que mpe masolongo théâtre bokomi ebele, bozoya kaka ina mpe no ekangi te. Donc ebo tout le monde abima na ina, nga abima na ina te. Kasi bango mpe boya makasi, bana masolo classique, bango baboyi théâtre, baobenga maboke te, baye na basérie na bacinéma. Mais landela basérie na bango, omonaka ba bapose na bango, baotya bapose grammatique na bango, baosalela oyo baotyaka na batournage na bango oyo baosalela yango te. Sere na nga Laetitia Tuba na Canada, combien de groupe oyo alongola na chaîne na ye kaka mpona makambo ya bagroupe? Baselanga babiloko, batindi mbongo, batinda biloko boye ya mabe. Moto mosusu amoni yango bien te, abwaki yango mbamo. Mponi mosala, bandeko na nga, bino bato bosala théâtre, bofingisa biso bo bakomi obenga théâtre maboke. Faux, eza lisusu moto mosusu asala lisusu théâtre kitoko te na mboka bareseau. Bareseau ese bareseau, ata yo moko. Nga surtout yo naa na problème na yo, yo mpena naa na problème na yo, parce que koma yo kokoma mosala ya Nzambe, bino momosaka na mambo ya Nzambe. Mwana classe nayebi te yo soki bareseau mpe na neti onga nakomi, onga nakomi prophète. Merci. Na ndeni. Nzambe abengi yo, problème. Te, Nzambe abenga ye na nde nini? Ye babenga ono na ndeni? Mama na ngai, Nzambe. Ah. Trois fois boss classe. Eh, eh, Nzambe, yoka makambo ya mwana classe. Eh, Nzambe abengi le berger Patrick Chibangu. Oh. Nzambe abengi prophète Ngolu Lombe ya Aseka Ndanu. Nzambe abengi prophète Nathan. Après Nzambe abengi isu bareseau, tobengi nani? Nzambe donc. Ah, botika tofanda ko. Bapapa biso baosala théâtre, Nzambe akobenga bango te? Te, ah, Nzambe akobenga bango, totala ti. Bo pasteur de la foi sikoyo. Te, pasteur de la foi vraiment, ah, bambote wana mpena pasteur, pasteur Eh, mwana mosusu nakoma classe, pasteur mabe makasi, nabia nakoma pasteur eyelakisaki o pasteur, pasteur de la foi. Oh. So pasteur bareseau ese na sens. Te, babengaki pasteur évangéliste Joel. Évangéliste wapi? Yo wana bakosaki bango, babenge prophète Joel. Ok, ata komi prophète. Yo, ah, ah, prophétise nini? Ah, Yo apela prophétise. Nzambe oh, yo baosola na Nzambe, yo oyebi yango. Ah. Yo yo lelo ena bapolémique. Te, naye na polémique, nga nayaka na polémique te, nga nayaka nde na éclaircir bato. Ok, balandi nyonso, Eh. Toza TV, nazosenga Eh. toza occasion nanu ya kos'abonner te, s'abonner na kati ya Toza TV mpo esepelisa biso. Eh. Taka makambo yango déjà ebanda koyinda. Babi lelo mwana classe abi ayene na présence te, mais aye na noir et blanc, azobeta lelo na Lelo naye ndenge mpena nde na sistema. uniforme, donc nayaki mpena na uniforme. Place tu boali na bapale, place tu bolandanga na babureau, bolandaki mwana kasi lelo ayaki nde na Aye uniforme. makasi. Eh, donc nayaki baje te, lelo nayaki mpena na uniforme, ntina olongwa na secteur mpo moto aolatisanga mikolo oyo baaka mibale, eh. Non, non, non. Eh, bato baolatisanga mikolo oyo naa na masa na nga, le roi Chelon, le designer. Eh, papa Mapasa, donc motema ya Joseline Mayala, papa na Gradi na Grâce, bango nde baolatisanga na ve na nga Sim Chitenge. Papa na Winner Bébé Pro. Boni Jesse? Jesi Matador prêtre. Matador prêtre. Wana masa na nga Jesi Mbamo, namoni ya ndiraki ya matonge yaya Manase Mizuku, masa na nga, namoni bino. Donc ya oloba surtout eza te, taka mwa mirvi areconnaître yo, ah, Jesi, eh. Ok, merci beaucoup. Tozokobaka toujours na yo. Eh, sikoyo bamasolo ngo eza su ndenge nini? Masolo nyonso to Eh. eza nango normal. Nga nabika ke eloko nayelaki vraiment trop mama Mervi, esala pasi so lelo moto akomobebisa mosala oyo yo bato baconsidéra yo na yo mpo oyoka pasi. Makasi. Comprendre nde yo ozwaka temps ya koinviter bato, osola na bango, soit ofuta batransport na olanda bato esika baza mpo osola na bango. Mais so lelo moto akomi oya mpo abanda olukake onga mpe nakomi lelo chroniqueuse, mais aosala bango ndenge norme esimbi te. Yo oza chroniqueuse, oyo oleka na émission elongi mafuta, esali na sens? Yo aza chroniqueuse, oyo oleka émission, oza otie kuta ata brillant te, mais tama amiervitana omonake moto aoprésente émission mwa moto alingaki azape moya aleka yango eza te. Ok, merci beaucoup. Na Ah. yina tino question oyo: soki lelo balobi ojoue na groupe intel, oki ojoue pa nani? Te, me nga Koti lelo nayebi yo na groupe moko te. Te, nga kojoue na groupe ya bato te. Omoi elobaki bainvite nga, mais so nga mpe mpo boinvite nga, efo groupe na bino ezala mpo lelo so babi bainvite nga na groupe moko naki ojoue, eyaka groupe ya président Kikedi. Epa na ye. Zorobabel kai bazorobabel okeswa. Boso président Muyombe Gauche abengisi yo. Te, ah, te te, ah. Kuna na groupe moko te oyo ekobenga nga oyo nakokende na facilité. Eyaka président Kikedi. Tous les groupes etikali na oya na nga te, mpe bayebi ke babenga na bango mpe nga te. Poso babenga bayebi ke ojoue ano kitoko te. Batinda bana na bango te. Kasi Benganga na émission, benganga na émission te, badede te. Obengi mutu moko boye, obengi nga, nabeti ye na misu no, baya ata groupe mobimba, nga na yanga mo. Yo namoni mpo na tuti so na Vani, petit frère ya Hans Luzolo. Ah, tala no wana so olandeli bongo, oyoki moto ayebi soki aza petit frère ya Hans wana. Napesi ve nanga Hans Luzolo bambote esika azali. Namoni mpe bamo ve nanga Mike la Duchesse, donc bambote ebele. So moto akomi oyebi soki ngai na petit frère ya Hans, aosala mpe a akosi, akosi yo, aluka base. Yo petit frère ya Hans ya wapi? Oh, yo yo oyebi nde français te na ndenge ya solo. Yo nyokosaki yo nyomema na ndenge ya a. Tika tovanda kovenda biso. Hans abima na bandenge na ye. Nga na otemela surtout bino bato boolanda, bobimaka na baidole ya bato. Ok, Bino merci tu beaucoup. tokomonanaka. Merci, merci, tozokende Ah. déjà na kochite. Ah. Napesi yo place obwaka mabanga parce que tozokende déjà na ko Te pena mpona mabanga, mabanga kutu eza eloko moko te. Mpona loba wana eza pena normal, eza logique, faut ekota kaka. Eh, yango wana Ya napesi koloba yo ya place. liboso ya mingi ezali, nasengi kaka na bato tu oyo tu baolanda nga, oyo tu na otanga komboni awa, bosabone kaka na chaîne ya biso Toza Télévision. Bientôt bozwa bagage, bozwa bapièce ya mwana classe a na Toza TV. Donc nga mona nayebisi bino ke na signé daye contrat a. Sikoyo oyo oyebisaka yo olingaka nga, sikoyo ozela nini? Wana namoni mbala moko na bandela liso mpona oloba boutique LM, boutique d'habillement LM. Boutique d'habillement Ma LM. LM. Mama Loriane Mawala. Loriane Mawala, Mawala, eh. mama na biso. Eh, Napesi yo mama mbote. mère de la paix. Esika ozwa babi mère de la paix na Ouais. boutique LM. LM, donc LM boutique wana namoni l'ingénieur Josué Mayele, ingénieur Josué Mayele, balobi Nzamba groupe, tous les sortes ya groupe électrogène oyo ya biso eza importé, oyo ya biso eza nini. Ingénieur Josué Mayele aza wana kaka mpona kobongisa. Eh, tala kaka ye wana mpe namona mbala moko ser na nga Edwige, Edwige Mvwambanu. Eh, namoni bamo Beni Ngenge, mon Zezi Pereira, José Antonio Pereira en direct ya Luanda, ve na nga Miguel Pereira, ingénieur Francis Baimbalea, motema ya mama Fatou. Namoni mbala moko mpe l'ingénieur Chai, président ligue des jeunes MPC Libanga, le président Junior Mosese a MPC, mwana ye oyo asalaka mosala nde bolobaki na okontinue mpe kaka kosala wana. Mpe namoni mbala moko ser na nga Iget Kakesa, bamama Congo, ser na nga Mami Okito onotetelake Mafumbe, espace la référence, ser na nga Iget Ige mama. Namoni bino lisusu le DG, le DG Hervé Mute Windok, balobi biso tu toomelaka Windok. Windows. Donc fu tozwa mpe deya, toluka moye tosigne content na Windok wana, ekóma mpe logo na biso, mpe émission eleka boye, totie logo ya Kasi Windok. balobi DG, PDG. DG Hervé Mute. Eh, ok, merci Hervé beaucoup. Mute mpe Nayebi ke balobi tokokutana esika wana azali. ye. Ouais. Le commandant Op Ops, donc Ops, donc wana ya Kambia na biso, commandant na biso aza wana, oyo bato ebele bayebi na nkombo antenne ka wana na nka régie des eaux na 17e rue. Vraiment ya loba trop eza te, mingi ya loba na yango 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 wana. Donc Ok, mpe merci na nga beaucoup. Tobes Toko, Ah. double T Majesté Yaki Mpoma, papa social puisque la société. Donc, Babi 2 giga, 2 giga star, 2 giga, napesi yo mbote esika ezwami yo. Babi mwana classe, apesi yo bambote ebele. 2 En tout giga. cas par là na pense su na Stephi Chic ya babi mwasi Nzambe. Namoni lisusu oyo ya ngai ndeko, eh? Babi wana nde aza famille, akoma nyonso, ye nde nyonso oyo asimbaka ngai, oyo alambaka, oyo asalaka moto. Mirvi Makola apparaître esu liboso na bino, babi Solange Makola, napesi yo mbote esika ezwami yo. Na pense na famille na nga mobimba, famille Makola. Souhaiter Wana un namoni joyeux prêtre anniversaire, hein. oko ouais, na suka okosukisa na ye. Namoni prêtre de prêtre, balobi eh, voi ma famille Dansi Makola le millionnaire, napesi yo mbote esika ezwami yo. Soki nasukisi na Edi Babongo te, wana seke mabe ezali. Edi Babongo, balobi le jeune boss, yo nde makambo. En tout cas napesi yo mbote partout oyo ezwami yo, ozwi temps ya kotala biso. Soki oza na bureau na yo, yamba mbote, ezwa na kati ya chambre ya salon, parce que biso batalaka biso partout. Yo mutu no s'abonne te na kati ya Toza TV, s'abonne. Sukisa na joyeux anniversaire parce que déjà tosuki. Ouais, wana profite na souhaiter joyeux anniversaire. Babi basumbaka na base te. Joyeux anniversaire na oyo ya ngai mon ami Yannick Beze, groupe les responsables. Bosabone kaka groupe les responsables, mama Lopango, eh, mama Rit, mama Dorcas, les sa majesté, bosabone kaka makasi ve na nga Medar Kabala. Donc ya oloba to eza te, Merci papa beaucoup. Balobi oyo asimbi montage, oyo azosala na bima mabe to kitoko, babi l'homme de vision Diaspirtu Junior Diakanwa, oyo asimbi bilili, ye nde babenge na komba Jujaman, papa mokolo lopango. Nga na bino mpo na lelo tosuki ame na kati ya standard, tozokoba kaka na basorte nyonso ya bainvité. Tokomona na mikolo ezali koya. Ciao. Biso toujours nde tomesana koloba e epa na biso, tozala, tozali mpe tokozalaka kaka kati ya bandako na bino, na babiro, partout oyo bozwi occasion ya kolanda La Kinoise miso ya aigle. Naza besoin nanu bosabone, osabone bomalisi nga minute. Soki osabone na 2 minutes, soki osabone na komi na 3 minutes.